Bato 14, kati na bango mwasi moko mpe soda moko, babomami na bopunzami ya baye bamonani kozala badongolo miso ya lingomba ya ADF o mokolo mwa mposo le 29 mai na commune ya Bulongo, secteur ya Ruwenzori, na nzela ya Beni Kasindi, territoire ya Beni na province ya Nord Kivu, mpe mituka mitano etumbami, elobi bafandi ya mboka eye. Bayi mangomba ya mouvement citoyen bayike basangani lelo na engumba mokonzi Kinshasa mpo na kotambola na ntina ya kotelemela oyo babengi bosungi ya mampinga ma ekolo Rwanda na bayi M23 mpe kosenga na mbulamatari na kosala manso mpo na kosukisa bitumba biye mpe kokata boyokani na ekolo Rwanda. Mampinga ma FARDC masakoli ete basili kokanga basoda babale ya mampinga ma ekolo Rwanda baye bazwamaki o mabele ma ekolo Congo démocratique mikolo mibale nsima mbulamatari ya ekolo Rwanda kosakola ete basoda baye mibale bakangemi na makasi o maboko ma bayi FDLR na ekolo RDC. Joe Biden na molongani wa ye Jill Biden bakendaki lobi loleki na engumba Uvalde na etat ya Texas, epai wapi mposo moleki bana kelasi 19 na batangisi na bango mibale babomamaki na elenge moko na masasi.